Même si aujourd'hui mon nom est devenu un sujet de publication mauvaise et humiliante, je sais que mon Seigneur n'a pas sali. N'a de l'autre côté. Alléluia. Oh, notre Seigneur, il est là. Mon Seigneur n'a pas sali. N'a pas de l'autre côté. Atami sonanga ezomona te maboko ezosimba te. Alléluia. Elikyananga amotema natana Yesu bilakana ye ekopola te ekoleka te suka ekokisama. Oh maloba ya suka ekoutana Yesu isungina nga ya suka ekoutana ye atandele akosala. Soki apesi na ba oyo basingi ete, amimonisi na ba oyo baluki ete, ayanoli ba oyo bapeleli ete, bongo ngai mwana ne, yokata kolela nanga, awusa pota mitema. De Nazareth, yanola mituna nanga, papa nanga ye, o ngai na komi na suka yawe. Au commencement, la parole, Christ. Radio, parole vie. La radio qui donne la vie à travers la parole. Mbote shalom na bande konyonso ya Radio Parole Vie, chers membres de la famille. Chers papa, chers maman, chers frères et sœurs, vos amis de partout à travers le monde entier, vous êtes branchés à ce net moment dans la de la foi TV, la parole de la foi TV, dans la y a RK Pro TV, chiffre 9 TV, dans la y a de la foi TV, mais pas vos alliés, topé si bien nombreux témoins na kombo Yesu Christo Masi à Nazareth. Tika nkolo na lola apambola bino. Merci mama parce que bozui mokumba ya kosambela na biso elongo. Rendez-vous na biso ya chaque lundi otozala kana yango ya intercession internationale des familles oza dénommé Internaf na mokuse kolo apambola bino. Papa mama oyo eza losambo ya mabota. Eza lo sambo ya ba famille. Nous avons des problèmes. Na ba famille ba problème ezali. Na mabota ba problème ezali. Bana ba problème ezali. Papa mama tala vie ya bana na yo malamu. Okomona ke yen sa ne va pas na kati ya vie ya bana na yo. Wezo senga yo na ngato se sacrifier. Toluke longi na nzambe. Lo sambo oyo ezo pesa libaku na yo papa mama. Ndeko mwasi mobali ozo sambela na biso elongo. Ezo pesa yo libaku. Tope ezo pesa yo makoki. Ya kopusa na presence ya nzambe. Po na koluke longi na nzambe. Koloba non. Na kati ya famille nanga. Ba problem ezo kwa kable libota. Vi ezo marchete. Musala ezate, promotion ezate, bandeko ba voyage baza à l'étranger, mukanda ezate, musala ezalakate, depuis akenda 5 ans yangoyo, depuis akenda 10 ans yangoyo, azo fanda sima ya batu, azo travailler na mukanda ya batu, vie ya rien qui ne marche, ya rien qui évolue.
talali baku malamu yango yo ya kopusa na présence ya Nzambe. Papa, mama, mon frère, ma sœur, likambo ezo tungisa yo solution na yango eze pa ya mota mokilite. Maladie ou ezo tungisa santé na yo, lobiko na yo eza na maboko ya minganga te, ya kisi pete. Mais lobiko na yo eza na kombo ya Yesu Christo Masi ya Nazareth. Au consulter ba médecin med fois ou à plusieurs reprises, au coup de ba minganga ya ndenge na ndenge, ba spécialiste même ya ka oyozo ezo tungisa yo wana. Mais kimia ezate, guérison ezate, changement ezate, tala âge okomi na yango, ba fiancé ba yaka ba kendaka, libala ezate, mabota ezate, combien d'années de mariage, bien-aimé? Oyo mabota ezate. Ezana ba foyer moussousou. Oyo tozo vivre lelo. Valise ya mama ekoma lokola sac à main. Ekota na chambre ebima na couloir, ekota na chambre ebima na salon. Pourquoi? Libale komi na kata menace ya divorce. A cause kozanga mabota. Talali baku malamu ezope sangana yonzela. Yako pousana na présence ya Nzambe, yako bonde la Nzambe, yako luke longi na Nzambe. Pona ba problème ezo kutungisa ba vi na biso. Pona ba problème oyo ezingi mabota na biso. Tika Nzambe pambola yo papa, tika Nzambe pambola yo mama, ndeko mwasi, ndeko mobali, balandia Radio Parole Vie. Oyo bondima na bino sacrifice ya ko sacrifier tant na bino oto bondela Nzambe elongo. Merci na yo ndeko Kati Pongi, merci pe na yo ndeko o peut-être o koti na losambo elongo na biso par rapport ya ba différents temps oto za na yango. Biso na ngonga 3h 4h du matin peut-être pas na bino exact 23h 2h du matin ou peut-être ou bozo sambe na biso longo tika Yesu Masi ya Nazareth amo na bino bipai bozali tozo sambe la poto zwa exhortation oyo e kokoti sa biso na kati ya losambo ya tongo na lelo. Tendre Père notre Dieu, to pesio merci pour na ngolu peli baku malamu oyo sepelo sala biso lisusu ya kopesa biso butu ya lelo. Merci pour un moment favorable oyo disposé pa ina biso ya kopusa na présence na yo na kati ya losambo na kati ya internaf ya lelo. Merci tika likolo ezala ya kofongwama, tika moto nyonso oyo se sacrifier oyo sacrifier tant na ye oyo Kati Pongi tope oya boyi kolala pongi na tangu oyo Nzambe alobite aluka yo pona tina ya libota pona tina na vina ye kolo tika biyano epesamela moko na moko pamba te esengwa losambo efandisa mina biyano. Tozo ndima yete losambo ya lelo ezana famille moko ezana couple moko bako temwanye bolamu ya Nzambe ya lola Yesu Kristo Mesi ya Nazareth, Nzambe makoki nyonso ndeto bondela kiboye na kombo na Kristo Yesu Mesi ya Nazareth. Amen. Amen. Pasali na Nzambe tozozwa exhortation oyo ezokotisa biso na kati ya losambo ya internaf ya lelo na mukanda na Josué chapitre na yango 24. Josué chapitre na yango 24 à partir ya verset 14 qui nous a verset 16 Totangi na kombo na Yesu Masi ya Nazareth. Amen. Maintenant, craignez l'Éternel et servez-le avec intégrité et fidélité. Faites disparaître le Dieu qu'on servit vos pères au-delà Faites disparaître le Dieu qu'on servit
vos pères de l'autre côté du fleuve et en Égypte et servez l'Éternel. Et si vous ne voulez-vous pas, vous ne trouvez pas bon de servir l'Éternel, choisissez aujourd'hui qui vous voulez servir, ou les dieux que servaient vos pères au-delà du fleuve, ou les dieux des Amoréens dans les pays desquels vous habitez. Et moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Le peuple répondit et dit: loin de nous la pensée d'abandonner l'Éternel et de servir d'autres dieux. Amen. Amen. Basali nzambe, peuple de Dieu, oyo ezali maloba ya Josué, liboso ya peuple ya Israël. Josué oyo a succédé ki Moïse. Sima ya liwa ya Moïse, oyo azoki mission et pa ina nzambe pour na libération ya peuple na na mboka ya Égypte na se esclavagisme ya pharaon. Moïse a une mission ya ko libérer peuple oyo. Moïse a bimisi peuple babandi ko kende bakoti en marche na kati ya désert vers Canaan, oyo ezali ki terre promise pour na bango. Bien-aimé, to outi na 2022, to koti 2023. Peut-être pour na yo nanga 2022 ezala ki lokola Égypte. Oyo yo nanga to se retrouva ki na kati ya esclavagisme. Na kati ya bapasi, na kati ya kolela, na kati ya minyoko. Nyonso zo bandeke kosala ezo resurite. Égypte pour na yo papa, maman, mon frère, ma sœur. Et quand il peut la libota tope famille, oh yo bota mana yango. Et sa famille moko, et sa se, na kata ba loi, na kata ba réclamation, na kata ba condamnation, na se ba loi établi, na se ba principe moko songolo. Du fait qu'on se retrouve ki na kati ya famille, oh bota mana famille, ya lo lenge wana. Bien aimé, o tanga lokola muta tangate, o salaka lokola muta salakate. O lukaka musala lokola muta lukaka musala te lokola muta betaka GD6 na se ya nzete. Oroza muto tanga, oroza muto bosaka, oza muto obimaka, o lukaka musala. Etwali na yo ezalaki bato do monde a ténèbres nde bazo salela etwali na yo. Betwali na bino eza sacrifié. Betwali na bino bateka yango. Betwali na bino peut-être nganga moko songolo asalelaka etwali na yo. Etwali na yo peut-être eza chef de famille na bino mutasalelaka etwali na yo. Famille na kati ya pasi, famille na kati ya kolela. Et Moïse akufi, Josué azui relève. Josué ayebisi Israël. Awa bisika tokomi. Alobi lelo, alobi ki lobite. To outi 2022, to koti na 2023. To zana debi ya ane. O eza internaf ya liboso ya ane 2023. Yango nzambe, nanzela na biso, nanzela ya Radio Parole Vie, nanzela ya De La Foi TV, nanzela ya Chiffre 9 TV, nanzela ya RK Pro TV. Alobi, aeko, faire réveiller conscience na yo. Bien aimé telema. Alobi lobite. Alobi lendi ya lelo. Alobi to telema. Alobi to zwa décision. To yeba nani o to kotambola na ye na année 2023. Josué alobi bosa la choix. Nani o bolingi bosa le bo servir na ba vie na bino. Na ba famille na bino. Nani o esengeli bo luka. Oui, vie ezo marché te. Oui, ba famille na kata bitumba. Oui, ba famille na kata ba complication. Oui, ba famille na kata ba réclamation. Oui, ba famille na kata esclavagisme. Oui, ba famille na kata stérilité, na kata chômage, na kata pauvreté. Oui, ba famille
makambo ezo marcher te. Mais awa makambo ezo marcher te, ma papa, maman, mon frère, ma sœur, okoki mele pa ya nani, okobelela nani, okoluka elongi ya nani, ya ngangakis, ya marabu, ya mazisien. Nzamba zoloba, nzamba zolobela yo papa, maman, nzamba za ko interpeller yo na tongo ya lelo. Nani oyo ko salela, nani oyo ko luka, nani oyo ko belela pona secours ya famille na yo. Josué yebisi Israël bosa la choix bo luka, nani o boko salela? Est-ce que boko salela banzambe oyo batata na bino basalela ki na Egypte? Tope boko salela Yesu Masi ya Nazareth? Est-ce que boko belela? Est-ce que boko luka secours et pas ya banganga kis et pas ya bamazisien? Lokola batata na biso, lokola bakoko na biso bakoteka bonganga. Tope toko luka Yesu Masi ya Nazareth. Tope toko belela Yesu Masi ya Nazareth na tongo ya lelo. Alobi soki bino boko salela banzambe batata na bino, boko salela banzambe bakoko na bino, boye ba yango malamu. Ngai Blanchard na année 2023 oy. Ngai Blanchard kaka na mois de janvier oy. Ngai Blanchard kaka na première lundi tope première internaf ya année 2023 oy. Alobi boye bango malamu. Ngai Blanchard na libota na ngai toko salela, toko luka, toko tambola, toko belela Yesu Masi ya Nazareth. Nzamba solo pe ya bomoi, nzambo tata na biso mayata lakisa biso, nzambo tata na biso mayata a presenta biso, nzambo tata na biso mayata a belela kabutu pe na moi Yesu Masi ya Nazareth. Yende nzamba solo pe ya bomoi. Papa, mama, mon frère, ma sœur, nakata libota na yo bitumba ezali, nakata libota na yo ezana makambo ezo marche te. Humiliation elati libota na yo. Vie abane ezo marche te. Bana bakomi na esprit ya tétitesse. Bakomi même voir même koki ma classe ko boya ko tanga na age na bango. C'est pas normal papa, maman, mon frère, ma sœur. Esengelo tele mana losambo. Papa, maman nanga, tala vie, tala age ya bana bakomi na yango. Mabala ezate na kata ya libota. Esengeli to luka nzambe. Bien aimé mukanda ezate. Menga na zondima ke interna falelo eko simbisa ndeko moko biyano. Rendez-vous ya mois de janvier oyo ezapo bapeso mukanda. Rendez-vous ya mois de janvier oyo ezapo bapesa yo nationalité. Rendez-vous ya mois de janvier oyo ezapo za musala, ezapo za mukanda, ezapo okende liboso, ezali po meme epesa yo nouvelle ya bonne nouvelle. Oyo ko sepelisa, oyo ko sekisa yo. Oyo ekosala ke obanda ane oyo na esengo nyonso. Parce que Yesu Masi ya Nazareth aza na bomoi. Yesu Masi ya Nazareth azo sala. Yesu Masi ya Nazareth aza nzambe oyo Bible zolo banabiso amimoni samaka kaka na ba oyo baluka kaye. Pe ba oyo nyonso bazo pusa na epai na nzambe, epai na Yesu Masi ya esengeli bandima ke aza nzambe oyo aza mofuti ya ba obaluka kaye. Amimoni samaka epai na bango. Amen. Tika nzamba lola Yesu Kristo Masi ya Nazareth. Amimoni sama na famille moko. Na libota moko. Amen. Parce que oyo eza prière ya ba famille. Yango to bondeli yo papa, mama, partager lien. Kotisa ndeko moko zala lipambo lipo na ye. Soki nzamba saleli ye tanga zo témoigner akoloba ke grâce à ndeko songolo, grâce à mama songolo akotisa kinga na lien na losambo elongo na radio parole vie. Nde nzamba saleli nga bolamu. Tika Yesu Masi ya Nazareth a mimonisa makati na biso. Merci beaucoup basali na nzambe. Tozo kota na kati ya losambo. S'il vous plaît papa, mama, zwa position ya losambo. Zwa position ya losambo oyo ezali internaf. Tofanda kanase kolandisa mana recommandation. Oyo mosali na nzambe le visionnaire le responsable ya radio parole vie pasteur Herbie Bisiamo. Azwa kouta
epai na Yesu Kristo Messie Nazareth ke internaf biso ba wumbu na ye ba sali na ye na studio na plateau esengeli to fanda kanase poto implorer grâce en Zambe na tina na mabota nyonso ya mokili mobimba oyo bazo sambela na biso elongo pour que bipai bango bazali ba problème na bango ebongwana na ba solution mi tuno na bango ebongwana na biyano ba pasi na bango ebongwana na esengo pe kimia tozo sambela na bondeli o papa mama zo position ozo sambela na lingi otombola bokonzi ya Yesu Masia oya za maître ya esprit na yo oya za maître ya famille na yo oya za maître ya libota na yo na lingi na tongo to pe na butu ya lelo banda ko tombola bokonzi ya Yesu Masia na vi na yo papa na kata libota na yo na kata ndaku na yo na vi ya bana na yo na kata famille na yo tombola oyo azali kolona nyonso tombola oyo aza solution tombola oyo aza biyano tombola oyo aza lobiko tombola oyo aza mosiko li pe aza mokangoli tombola bokonzi na ye tombola bonzambe na ye na vi na yo pe na kata libota na yo na losambo ya tongo na lelo to sambeli na komba Yesu Masi ya Nazareth. Élevons le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Élevons le grand vainqueur de Golgotha, le Dieu vivant et véritable. Élevons celui qui est la solution à tous nos problèmes. Élevons le Dieu vivant et véritable. Parce que c'est lui. Alléluia. Atomboama. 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 Tombola yé na vie na yo. Maman, papa, mon frère, ma sœur. Tombola yé na vie na yo. Tombola yé na libota na yo. Kotombola motambo kilité. Kotombola nganga kisité. Kotombola marabout. Kotombola mazisiete koluka kombo mosusite ese kofie pai na Yesu Masia tombola kombo oyo ebikisaka tombola kombo oyo elongisaka tombola kombo oyo erestoraka tombola kombo oyo eza solution tombola kombo oyo eza lobiko tombola kombo oyo eza lobiko mpona babeli nyonso tombola kombo oyo eza solution na baproblèmi nyonso Yesu Masia Nazareth atongwama atongwama tombola kombo na Yesu Masia tombola bokonzi mpe bonzambe ya Yesu Masia tombola le droit le roi de roi tombola le grand vainqueur de Golgotha tombola ye na situation na yo na situation oyo ezolekela yo situation oyo oyo ezodungisa yo kaka na debi ya ane oyo kaka na internaf ya liboso ya ane 2023 oyo na situation na yo na vi ya bana na yo na vi ya mobali na yo na vi ya mwasi na yo na ndaku na yo na ndaku na yo na libota na yo na famille na yo Yesu Masia tombwama Yesu Masia tombwama Yesu Masia tombwama na tongo to pe na butu ya lelo na vi na yo na libota na yo Yesu atongwama Yesu atongwama Yesu Masi atongwama Yesu Masi atongwama atongwama na sante na yo na libota na fami na yo Yesu Masi ya Nazareth atongwama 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 parce que ye na Nzambe malamu atongwama parce que ye na Nzambe aza monene aza mobiko ye na aza solution ye na aza biyano ye na aza lobiko ye na aza nyonso atongwama atongwama likolo na nyonso na basante na bafoye na bakuple na mabota na bafamile atongwama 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 na bafie bapara atongwama na fie ya bana atongwama parce que ye na aza Nzambe solo mpe Nzambe abongo yo nde totomboli yo yo nde totomboli yo likolo na nyonso. Écoutez les hommes de Dieu. La Bible déclare ceci que lorsque vous aurez élevé le Fils de l'homme, c'est alors que vous connaîtrez ce qu'il est. Donc la toton molié, na mabota nyonso, oyezo sambela na biso elongo, na internaf ya lelo. Donc la toton molié, na bomo ya bandeko baza malade. Donc la toton molié, na bomo ya bandeko oyo, mabota ezate, misala ezate.
Kimia ezate, kopambo la maezate, kotombo maezate, mikanda ezate, lukoto tombo liye, naba situation nyoso, ya pasi, oye komeli, tope oba ndeko bazobika, kati na bombo inabango, cette fois-ci, tolingito vivre nguya, ya kombo oto tombo li, tolingito vivre accomplissement, ya misala na yene kulusu, ya Golgotha, bipayi wapa blaki, tout est accompli. Alléluia. Toza ko invoke siko Yesu Masi à Nazareth. Toza présente ye. Ba famille nyonso. O baso sambela na biso elongo. Toza présente ye. Kaya bandeko bazo bela. Toza présente ye. Kaya bandeko bazangi misala. Toza présente ye. Kaya bandeko bazangi mikanda. Bazangi ba visa. Toza présente ye. Kaya bandeko oyo. Bazangi kimia kati na bango. Bo yoka ni ezate. Yayana leki ba yoka na kalisusu te. Babenga na kalisusu te. Kontake za na kalisusu te. Komunikasyon za na kalisusu te. Ba parana bana boka bwane kota tozo presente ye kaya ba famille nyonso bazo sambela na biso elongo na tongo ya lelo tozo ebisa Yesu Masiya ambona bandeko baza malade ambona bandeko bazangi mikanda azala ambona bandeko bazangi mabala ambona bandeko bazangi mabota ambona bandeko bazangi misala azala ambona bandeko bazangi ba promotion ambona bandeko yo vie chrétienne toujours vie akopengwa pengwa ko kuya kuya ya kozonga si Toyebisa Yesu Masiya amona asembola loboko akota likambo na bango ayanola abikisa akangola asala bikamwa tobondeli na komba Yesu Masiya Nazareth na presente toi na mbocha o Yesu Masiya bazala bosuita Zambe ya éternel, Zambe ya éternel, Jésus-Christ de Nazareth, le maître de tout esprit, le Dieu vivant et véritable, le médecin par excellence, Jéhovah Rapha, Alléluia, Jésus, Nabeleliyo, Nazo présenté yo, Maman Moko, Papa Moko, Nazo présenté yo, Auditeur Moko, la tombe à l'élo, Oya Sotugisama, Nibota Moko, famille Moko, Bakou Felaka, la même maladie, ma souffraka, la maladie à Makolo, la maladie à Moutou, la maladie à Miss, la maladie à Moutou, la maladie à Liboyo, la tension, la tension. Baba tension na cardiaque, insuffisance rénale, Yesu Masiya Nazareth, banda komoda, banda kosembola, loboko na yo, sembola loboko na yo, mpona bandeko nyonso, oyo baza malade, sembola loboko na yo, mpona bandeko nyonso, oyo baza malade, Jésus-Christ de Nazareth, le médecin par excellence. Bigisa, Nazo présenté yo, couple moko, Nazo présenté yo, couple moko, oye basangi mabota, oye basangi mabota, mona couple oyo, mona couple oyo. La présentation.
Bible solo banabiso apesi biso pouvoir. Ya ko tambola likolo ba serpent pe ba scorpion. Eza na ba famille oyo eza sacrifié na monde à ténèbres. Eza na ba famille oyo ba loi ezo s'imposa. Toko beta maboko toko kuisa ba loi établi nyonso. Oyo ezo sala ke na famille oyo ba balaka me ba bota kate. Oyo ezo sala ke na famille oyo ba tangaka me ba zwaka misala te. Oyo ezo na kati ya famille oyo me ba ndeko ba voyager baza l'étranger bi pai bazali ba lota kaka toujours ba ndoto baza na Afrique, baza na Congo, bana ba village natal, bana ba village village d'origine na bango. Azo lota toujours en école primaire, en école humanité, toujours na uniforme bleu blanc. Bien aimé, tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que privé bango faveur ya nzambe, grâce à nzambe, lipamboli ya nzambe, bipa inyonso bango bazali, vie ezo ko marcher te, toko beta maboko, toko résister, toko s'imposer, toko buka, toko kweisa, loi établi nyonso, oye tiama na kati ya famille, oyo, to beti maboko, to kweisi loi wana, na kombo na Yesu Masia Nazareth. Loi, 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 loi
Les hommes de Dieu, peuple de Dieu, Nzambe akutani na mbona, akutani na Gédéon. Alubengi vaya héro. Gédéon mituni mituna ebele. Alobi comment okwiko benga vaya héro. Alobi je suis le plus petit dans ma famille. Et ma famille est le plus pauvre à Manassé. Ndenge toza entre il y a 7 ans. Na sie ya pouvoir pe ya domination ba mandiani ba mandianite. Pasi na pasi. Libota na nga kolela na kolela. Menza malobi na ye va avec la force que tu as. Aibisie esengeli obuka hôtel de Bal. O ezana nda kwa tata na yo. Bien-aimé, okobeta maboko. Tomolo lobo mbali s'il vous plaît, lobana simana biso. Loba kolo Yesu Masi ya Nazareth. Kolo Yesu Masi ya Nazareth. Na tongo tope na butu ya lelo. Na tongo li loboko na nga. Ngai Blanchard. Ngai Pafobema. Na telemi. Lokola Gédéon. Pona kobuka. Peko panza. Hotel de Bal. Oye tongama. Na famille ya tata na nga. Na famille ya mama na nga. Hotel ya kuti, hotel ya pauvreté, hotel ya maladie, hotel ya humiliation, hotel ya esprit de mort, lelo, na telemi, na mbuye ya kombo Yesu Masiya Nazareth, na zobuka, na zo renversé, na zo panza, hotel wana, ipa inyoso, etonga ma. Bipa inyoso ba sacrifia etwali na biso maboko na zobeta na zobuka pe na zopanza hotel wana e panzana beta maboko papa mama mon frère ma sœur beta maboko buka buka panza renversé hotel ya kuti hotel ya maladie hotel ya pauvre hôtel y a limitation, hôtel y a condamnation. Pensez un mot. Et boucana. Et pensana. Hôtel y a maladie hérédité. Hôtel y a maladie hérédité. La maladie incurable. La maladie chronique. Hôtel y a maladie. Hôtel y a pauvreté. Hôtel y a chasseur. Beta maboko panza hotel wana. Beta maboko panza hotel wana. Beta maboko buka. E pansana. E bukana. Hôtel y a maladie, hôtel y a esprit de mort, hôtel y a chômage, hôtel y a humiliation, il y a ma refus, il y a blocage, il y a limitation, hôtel y a boucana, hôtel y a pansana. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, les hommes de Dieu,
La Bible dit ceci. Christ a soyebi sa ba disciples. Alobi toute plante que n'a pas planté mon Père céleste sera déracinée. Ni nyango ba lona na famille na yo. Même souffrance, même réalité. Oyo o viva ki na année 2022. Yango pe o bandeli na yango année 2023. Bien-aimé Tombolo lobo mobali likolo s'il vous plaît loba simana biso kolo Yesu Masia Nazareth kolo Yesu Masia Nazareth na tongo ya lelo na tongo ya lelo na yeko pikola na yeko pikola nzete ya maladie nzete ya maladie nzete ya pauvreté nzete ya pauvreté nzete ya humiliation nzete ya humiliation nzete ya échec nzete ya échec nzete ba refi nzete ba refi oyo elona ma na vie na nga Blanchard na libota na ngai Blanchard na tongo ya lelo maboko na zobeta na zopiko la yango na zopiko la maladi na zopiko la seliba na zopiko la chômage na zopiko la stérilité na zopiko la humiliation na zopiko l'esprit de mort epiko la main epiko la main epiko la main epiko la main chômage epiko la main maladie picolama, célibat picolama, condamnation picolama, arrêté picolama, esprit de mort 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 picolama, Papa, maman, frères et sœurs, Josué Lobi, moi et ma famille, nous servirons l'Éternel. Amen. Tombola lobo mobali s'il vous plaît, lobo kolo Yesu Masia Nazareth. Kolo Yesu Masia Nazareth. Na tongo ya lelo. Na tongo ya lelo. Ngai Blanchard. Ngai Chassambe. Na sambeli. Na sambeli. Pona nga. Pona nga. Pe pona libota na nga mobimba. Pona libota na nga mobimba. Yesu Masia Nazareth. Yesu Masia Nazareth. Yondo za bouclier ya famille na nga. Za bouclier ya famille. Zala paraclet ya famille na nga. Zala paraclet ya famille. Zala rocher ya famille na nga. Zala rocher ya famille. Zala protecteur ya famille na nga. Yesu Masia Nazareth. Yesu Masia Nazareth. Nazana mosusu te. Nazana mosusu te. Ubele yo Yesu Masia. Ubele yo Yesu Masia. Natiki libota na nga. Natiki libota na nga. Natiki bandeko na nga. Natiki bandeko na nga. Natiki baboti na nga. Natiki baboti na nga. Na maboko na yo. Na maboko na yo. Mona moko na moko. Mona moko na moko. Simba moko na moko. Simba moko na moko. Bomba moko na moko. Bomba moko na moko. Batela moko na moko. Batela moko na moko. Loboko na yo ya ngu. Nguya e simba e simba e bomba e bomba e batela e batela e longisa e longisa libota na ngai libota na ngai na makama nyoso makama nyoso o monguna satana o monguna satana abongisi abongisi pona nga pona nga pepo na libota na nga libota na o no puissant de Jésus Christ de Nazareth yo ka bien aimé na mukana na Job. Job Azoloba a-t-il déjà commandé au matin? Bien-aimé, Ozo Sala, Oza Internaf. Le Loza lundi, Eza premier jour de la semaine. Début à journée, puis début à semaine. Bien-aimé, Bandako ordonné, Bandako pèse sa commandement, Bandako déclaré, pour la semaine, tu bandis le lundi. Bandako déclaré pour la journée à l'élo. Bandako déclaré pour la semaine oyo. Rendez-vous nini osana yango pour la semaine oyo. Pour la banana yo. Pour la bêtise banana yo. Pour la moussala na yo. Pour la santé na yo. Pour la projet na yo. Pour la mois de janvier. Pour la année 2023. Bandako déclaré. Bandako pèse à commandement. Bandako déclaré. Bible lobi. Oto ko kangana se. Na likole kangami. Déclaré. Na komba Yesu Masia to bondeli au nom de Jésus-Christ. Seigneur, je déclare maintenant la paix. Yesu Masia. Semaine au et à la belle lundi.
Quand tu côté crédit, semaine vendredi, samedi, déclare pour la début à semaine, la déclare pour la lundi à l'élo, la déclare pour la semaine oyo. Kakandenge opesi biso lundi, na zondi mayete semaine opesa meli biso. Kakandenge topesa semaine opesa meli biso, na zondi mayete. Semaine où est pesa meli biso. Sika Yesu Masi à Nazareth. Sika Yesu Masi à Nazareth. Sika Yesu Masi à Nazareth. Omi moni sakati na biso. Sika Yesu Masi à Nazareth. Omi moni samakati na biso. Osembo la loboko na yo. Omi moni samakati na biso. Pete osanzambe. Omi moni Yesu Masi à Nazareth. Yesu pesa biso yokre. Ya kolonga ya wai. Na kuyakwa Yesu. S'il vous plaît, avec tout le respect. Au tombeau de l'obo, comme on va les l'icolo et pas ignons aux hommes aux autres, mais en abissu et longo. Seigneur notre Père, notre Dieu, au bonnet lieu, mon santu ya lola, zamba ma coquignonce, source intarissable, pain de vie, médecin par excellence, la solution à tous nos problèmes. Les aïeux Christ au Yesu Masia, Dieu notre bouclier, notre paraclet, notre protecteur, colo. Osambeli kotombo la kombo na yo na mabota nyonso. Tika papa nyonso asambeli na biso elongo. Mama nyonso asambeli na biso elongo. Ndeko mwa sitope mobali, famille nyonso o esambeli na biso elongo. Tika loboko na yo ya nguya esembola ma. Tika moko na moko asimba biyano ya losambo oyo. Bayi baza malade. Tosakoli guérison po na bango. Baebi tumba etele maki koloto sakoli elonga e kulusa golgote pesa mela bango. Seigneur baeba zanga ki mabota yonzambo pesa ki bango libala ozanzambo pesa kabana tika mabote pesa mela bango. Baeba zangi misala yolobiete motakoda na motoki na ye oya kosala te aluka kolia te koloto sakoli ba demarche bazana yango ya koluka misala. Si kamisala epesa mela bango to déclarer likolo ya peuple na yo bipa nyonso bazali kolotika babika ngolu pe bolamu na yo masia Yesu ya Nazareth nzamba solo pe ya bomoi oyo zamo kokisi ya bilaka nyonso na kombo na yo kaka mosantu ya lola nde to sambela kibona kondima biso baso lokola moto moko to lobi merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Amen. Acclamons tous pour la gloire de notre Seigneur et Sauveur, Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Amen. Merci beaucoup papa, maman, frères et sœurs, chers membres de la famille. Ipa inyonso, oyebo sambeli na biso elongo, to pesi bino merci mingi. Tika bolamu ya nzamba lola Yesu Masi ya Nazareth. Ezala likolo na bino. Pe na mabota na bino nyonso kuna kotalisa ke tozana nzamba solo pe ya bomo Yesu Masi ya Nazareth baye nyonso batale la kaye bayokisa makasonite tika bolamu nzambe ebila bomo ina bino pe mabota na bino bipa nyonso bozali bobonde lio papa mama frères et sœurs partager lien sima ya kosambela na biso elongo partager lien sima ya kosambela na biso elongo na nzela ya WhatsApp. Partagez le sambo oyo na ba contact na yo nyonso pour que bipai bango bazali ba bénéficier pe ngolu ya nzambe na nzela ya losambo oyo ya internaf ya lundi ya lelo o ezali internaf ya liboso pour l'année 2023. Tika Yesu Masi ya Nazareth apambola bino. Pesi un grand merci na équipe technique oyo basunga kibiso nanzela ya ba kamera, nanzela ya régie d'antenne kuna pour que bandeko ba ko sambela na biso elongo. Wana tozo remercier papa na biso Bogos Anderson elongo na chiffre 9 TV pe na DLF TV 2 Yesu Masi ya pambola yo
Un grand merci et pas à notre bien-aimé Nabiso, frère Raïs Kangi, et Longona RK Pro TV, Yesu Masia Nazareth Pambolayo. Un grand merci à notre bien-aimé Nata Kifuta, et Longona de la Foi TV, Yesu Masia Nazareth Pambola Bino. Merci Ming à notre bien-aimé Trésor Tingi, Yesu Masia Pambola Bino. Un grand merci à l'ingénieur Chris Kundenga, DG de cette radio. Radio Parole Vie, Yesu Masia Apambolayo, DG Chris Kundenga, Nzambe Asala Yongolu, Pebolam. Awa na plateau, bomoni, bo constate absence, ya passé Herbi, Azate, Azana mo empêchement. Yesu Masia Asala Yongolu, Pebolam, Abomba pe abate la ye, je crois bien, lobby mardi, tokozala, naye elongo, na enseignement, pe na suite ya programme, ya semaine. Par la grâce de Dieu, ce qui Christ est à misongélité. Bongo, nasuka kuna toza, na, toyoko kaka ingénieur, Gersar Pemba, ingénieur Gersar Pemba, lelo, aza na plateau, tope na studio awa dans na plateau, ya radio parole vie, toza na ye elongo, bien aimé Gersar Pemba, ingénieur, Yesu Masia Nazareth Pambolayo, toza na mosai na nzambe, mavodi, mavuba, fils aîné, ya pasteur, Prince Mavuba Oto Zala Kanaye, Nde Aza Fils Ene Naye, Azape Mosali Nanzambe, Yesu Masia Nazareta Pambolayo, Kolo Asalabiso, Ngolope Bolam, Bongo Soki Christe, Amisongelite, Nde Tokutani Namikolo, Ezali Koya, par la grâce de Dieu. Pour Nabande Kobosambeli, Nabiso pour la première fois, numéro de contact, Obokoki Kozoabiso, Tope Kokome Labiso, Ezali, plus 243 89 75 70. 917 au comité pe obengi biso na numéro wana deuxième numéro ezalaka géré et pas inagé na ingénieur Jexar Pemba papa soki okoyi ko pesa numéro oyo ezalaka géré et pas inayo pour que libote na nzambe bazwa makoki ya kokoma ba sujet de prière na bango comme d'habitude ndenge to salaka yango na momesano. Oui, numéro ezali plus 243 89 58 45 235. Voilà, tout comme inasuka Yesu Masia Nazareth Pambola Bino, ce qui Christ a mis en gélité, netokutani lobby mardi na suite ya programme. Tika Yesu Masia Nazareth Asalabino Ngolo Pebolam. Merci beaucoup. Bye. Au commencement, était la parole, et la parole, et la parole, et la parole, Christ, et Christ, radio, radio, parole, vie, parole, vie, la radio qui donne la vie à travers la parole, la parole, la parole.